Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, chronique du Nest TV, place Nini na lobela kaba analyse objective. Les autres ont un meilleur clip en Afrique, Mousselou. Meilleur chanson en Afrique, Mousselou. Meilleur arrangement de musique, ils ont un Mousselou kaka. Ngambo tu n'as pas le bayangote, ce total est star international, oyo bazako lobela, bazako sepela, nanzembo oyo. To bandeli na Dajou, ndeko na biso Dajou, ye moko a félicité Inosbi na grandeur ya art o ya pesi biso ba melomane. To kena ba Wizkid, bango tu baza dako na ba Davido, bango tu na Kes Daniel Oyo, ayembi nzembo ya Buga. Bango tu baza ko félicité Inosa na ndenge abimisi nzembo Oyo ya Mousselou. Na pesi nanu mbambote na nga na bandeko na nga tu Oyo baza ko na nga na minichi Oyo. Ozala na France ndeko nanga na pression mbote na Belgique na Suède na Afrique mobimba surtout ba groupe ya WhatsApp ya Inosbi ba sénateur ya Inosbi ba banani ba député ya Inosbi ba défenseur ya Inosbi bino tu na pesi bino mbote sans oublier kinga kati le nouveau porte-parole ya Inosbi na pesi bino tu ba mbote ya trop esika bozala pena na kimia bozala na esengo komona ete leader Nabino, le tigre d'Afrique Mobimba, tigre ya musique d'Afrique Mobimba, abimise libiso hit oyo, toko konsomi yango pendant long moment. Oyo eza biloko lokola ya falite oyo, soki boyoki semaine moko, bobosani boke na page mosusu. Makambo ya Inosbi, nzembo oyo eza neti livre Mobimba. Oyoki introduction, eza neti page moko. Oyoki nanu esika anglais inosipaza ko sangisa za ko sakana na anglais ondile livre mususu esika bakoti si animation ezape livre mususu esika ndeko na biso di jizo akoti ezape palabre mususu donc nzembo oyo eza nzembo ya ko sakana na ngote bino ba oyo bolinga ka musique bobolinga ka Inosbi elo na kusenga na bino na minichi oyo bo pose nanu bo cha pose na video oyo bo kende kotala su Mousselou bobe memelanga pe eloko ya sika na kati ona na talité a part ça bino ba oyo bozako bosabonner na chaîne na ngai na pesi na bino namba merci à trop et puis bino tout bo bozako tala vidéo chaque fois bozoko tala vidéo oyo bo like chaque fois okoti kotala vidéo like yango comme ça na yeba ke vidéo oyo eza suivi na bato ebelo bazako sepela nango en tout cas tozako continuer makambo oyo Inosbi azo sala na musique ya Congo eza différent na makambo oyo Fally azo sala parce que soyi nazako lobela Fally c'est puisque bango nde ba adversaire direct botali makambo Inosbi asali na États-Unis Fally pe ake komeka na ye sika lelo so totali ba image eza na internet totala image ya Fally Ipupa na New York botali podium na ye et puis tobosana te Fally akendeki atake group akendeki na mulongo mupiku penande bakendeki na États-Unis et puis Fally aza produit ya Maison Electra esika nini Fally aza kotelema esika nyoso Fally akokende kosala makambo aza na devoir pe aza na obligation ya kofuta Electra mbongo na ye parce que aza produit Electra so total sika Inosbi na mupanzi aza produit ya mutu te aza ye moko ye na ye kaka. Et puis, ce totali, ba oye baza ko mata na podium, total niti bashi ba mati na podium ya Fally. On dire mwa si aza ya kolangwa, si amelaki diamba, azo ko kakutu ko tambo lati. Ba waro ba mwana. Me totali, image na biso na New York, botali faso, ba griffe ya Inosbi ba telemaki, propreté na podium, mwa si aza ko mata na pneni na podium wana, ozo mwa na mwa si, ozo kati na posa. C'est ça, classe. Ya nini ya ba tigre classe fierté kozala mutu ya Inosbi awa sika ekomi makambo ya comparaison avana kota na comparaison wana bandeko na ngai eza na bashene oyo bino ba wari eza na bashene oyo bosibo loué pona ko déstabiliser Inosbi bino ba tigre naza koyebisa bino lisusu deuxième fois naza koloba Bose désengagé na ba chaîne oyo za kolobela Inosbi mabe. Chaîne nyoso oyo koloba kombo ya Inosbi mabe, bose désabonné kuna parce que bozana na posa koyoka ba bêtises te. Banyo makamu nyoso ba chaîne bele bazoloba lelo, bazoloba ngo kaka pona ko dénigrer Inosbi. Soki ozana na posa koyoka ba dénigrement a Italio, mais soki ozana na posa oyoka ba makambu positif ya Inosbi, ba chaîne eza ebele ya kotala.
ozana chronique du net TV awa ozana ba molo deux leaders ozana ba melo TV ozana jika nani jika TV otozana nini oyo mosusu molo deux soki HL combo zoki manga tout ta enazo sala émission mais en tout cas na kokomango comme ça na bloquer ango bien bango bazo sala émission mais boza la peine à prudence bato ebele bazo fungola ba chaîne na bango bazo lukisa sepanti ya bafane bazo lukisa bato oyo bako soutenir bango ne bandeli ere bakoli si chaîne ba bandiko finga toyebi makambo na nyoso nga depuis na bandaki chaîne na nga na 2020 na mai 2020 na bandaki chronique du net émission nanga ya misa tu troisième émission nazalaki déjà avec Inosbi depuis 2020 nazolo bela Inosbi nana changakati nazolo bela Inosbi depuis 2020 nazo continue ti lelo na ko continue ka toujours ko lobela puisque c'était musicien ou a convaincanga depuis sorti na ye na monde ya musique a convaincanga déjà nazai ko mona ke mutu oyo azana vision azana na ba projet azana ba na ba makambu aza génie. C'était musicien à solo. Mais ils ont ba chaîne ebele ba page ebele za ko fungwama. Pona ko lukisa visibilité, pona ko lukisa kaka ba abonné ebele et puis ba ko banda ko finga Inosbi. Tozo mona déjà ba chaîne ba chaîne essayé bandi déjà. Ils ont ba so ki image réelle wana bazo ba komi ko manquer déjà Inosbi na ndenge moko boye. Mais chant ils ont ya mutu na mutu. Nga na ko obligé mon tout à qui s'abonner soit qu'on se désabonne kuna mais choisir na bino so bo monique mutona za ko manquer Inosbi ah bo se désabonner kaka parce que mutu lokola Inosbi eza impossible chaîne o ya za ko lata eza na diamant chaîne wana alati mutu pena ya tigre eza diamant et puis mutu moko boye akene ko ridiculiser pona 50,000 Bismarck Biyombo soki apesie cadeau ou le mal mutu nini oyo na monde azwana no kadote fallu azwaka kutu matolo elekiye bazwaka ya Inosbi ne bozomo na grave pona ngai Bismarck apesa ye te eza montre ya Inosbi eza makambu na ye bolinga te bokolukisa fason nyoso bokosala moyen nyoso bo destabiliser Inosbi ngana na yebi makambu na nyoso na yebi ndenge makambu kiendeke bosala bokosala mwanyo soboko tinda ba espion na bino ngana za ko s'adresser directement na Fally puisque il est maître à division aza penza seigneur ya division de Fally Ipupa aza ko ti akomi ko tinda batu ba déstabiliser sika ba fan ba tellement azo ko ka Inosbi te akiti na base pona ko panza base ya Inosbi mais ba fan ya solo ba ko tika la wana ba fan ya lukuta na ba ko kende mais biso to ebike ba chaîne oyo fallait aza ko fournir aza ko futa pour ba déstabiliser Inosbi eza ba chaîne ya pété ba oyo bazana baza bakuya bakokende ba vrai tigre ba vrai batu oyo ba yaki penza pona ko lobela musicien ba yaki pona ko défendre cause ya musicien bakotikala yango bozomo na batu lokola bangai ba biso oyo totikali kaka wapona ko loba vérité Inosbi na mini choyo to loba boche to changer ba page to pakola ba page mafuta na mini choyo Inosbi aza numéro 1 azui trophée na États-Unis a gagné Fally na miso ya batu die dani ba Davido bazalaki wana ba Wizkid na ba manager bazalaki wana Kiss Daniel azalaki wana Patoranik azalaki wana ba gagné Fally na miso ya batu soki eloko wana boza ko consommer yango te mais talibino boko donc bon il faut beaucoup mesana il y a des fois mutu a gagnaka il y a na mukolo mutu a perdraka mais depuis musique banda Fally na Inosbi batikala nanu kukutana na compétition te c'est la première fois bakutana na compétition et sika bakutana na compétition ezalaki place ya lice kité ba africain ba star nyoso afrique bazalaki wana ozala mutu afrique du sud et na afrique du nord ku afrique de l'est et na ouest na central bango tu bazalaki na États-Unis mais elle va sali compétition Inosbi a zui trophée a gagné pe trophée ya masse qui te ba trophée ya or wana ya kilo ba kabelié soki bino bozo sepela na ngote lokola ba Frank Mustemba soki banani wana bozo sepela na ngote ça n'engage que vous mais biso to moni ke a gagné pa prevezana ngwana trophée to moni ba
inosbi akeko spanza pena anglais na public devant batu wana nyoso akamusi kutu batu mutu bazo kanisa keza mutu ya Afrique francophone aza mutu mungu alobakaka munoko mungu sa mutamu suba français mais ya paloli pena anglais tiba whisky da zoni ngisa mutu whisky da zoni ngisa mutu badorobuchu wana wana ni don jazz ya zaraki wana zo kamwa c'est ça inosbi aza inosbi c'est mutu mungu ayaka na ba surprise nani mutu anjimayaki ya kuzwa trophée mutu tewana surprise nani mutu anjimayaki ya kumatana podium wana abeta pe anglais ya bongo mutu te surprise kaka wana alors inosbi oya kulinga ye alingie oya kondima ye pe akondima ye me oya kondima ye te ozala motema mabe na ndenge ya logique na ndenge ya kilelo muselunde makambu clip nde makambu na kacha clip ezana bato ebele sangisi ba nationalité ebele ezana ba argentine kuna ezana bato ya espagne kuna ezana ba américaine na kacha clip wana ezana ba mexicaine donc sangisi penza ba pays sika muselu oyo faso promotion nango ko kende faso za ko kende en tout cas na minicho na pona nga nazo mona ke no simina na bandi promotion te nanu promotion bandite nde minute sika semaine oyo je passe que nde démarrage à promotion zo ezo ko ya déjà démarrage je vous assure que mutu nyoso oya ko ya na nzela ya inosbi mutu oya ko ya ko mekana na muselu etalie puisque eza hit eza na clip moko ya ko ya ko deniete mutu lokola gra lokola fer gola aza ko ndima aza ko féliciter inosbi ba erichota ne baza ko féliciter pona musala oya uti ko sala ba kofi olo mili bazako kofelicite ye ebongo mtu lokola fali ata soki oboi fali ata soki oboi eko sala nini soki kofi andimif inosbi yo fali oko sala nini na mini choyo soto zongi sika na kacha ba detay depuis inosbi azwaki trofe na ye ti ba avant ba concert deja e ti azwi concert azwi trofe ti abimisi pe nzembu bato bazako lobela yango te ezalaka fala longo abimisi nzembu lelo lobi nango babandi ko lobela yango me oyo ekangisi bato munoko telemake fali a force mwasi ya bato jeni wana akome mukolo azoko kasuko bina te me ba force ya kota na clip bafuti embongo azako force ko sala nini promotion nzembu yango pe ekendeki na ba ads obino bufingaka mais zaka ko vibre ka place moko mais oyo ya inosbi ezana ezako sangisa na bato argentine bato espagne ba américaine mutu ka ya Snoop Dogg kaka sika biloko ya boye boko bundisa ngo nenge nini atande balobaka so ba chekaka ba clip boye ba bibotala bakotala ya nani clip ya nani eza attirante clip ya nani mutu ezana kiri eza ko benda curiosité c'est ça inosbi aibiko aibi ko percer mitema ya bato aibi kwa faire pona ko attirer curiosité ya bato banzembu oto benga ka banzembu hit baba tibi ba chef d'œuvre yangoyo na mukuse kaka aembi na yemingi te amemi anglais asangisi yango kana bana nini na promotion ya ko ini ya kuna ya na promotion ko promouvoir bilen na biso ya ba congolais bilen na biso ya tradition congolaise amemi yango na dimension moko international lelo mutu nyoso akotala clip wana akomona ke tozaka na dongo faso tolambelaka yango faso akolela yango ye moko deja aza kolakisa yango na nini na clip me telemaki mawelisa lelo na mutu fali mutu oyo tobengaka fali oyo bato baza kokumisa champion d'afrique meilleure actrice artiste de tout l'état na congo me aza kobeta na bakabare na etats-unis kabare nde sika fali azobeta et puis avec groupe Mobimba ba cinéma ya kala o batu ba sundola nde sika baza ko bet safali fali na biso o toze ko loba fali aza numéro 1 top de top champion d'Afrique mais akomi na mutaba kabare na États-Unis kotondi sa kokomisa kutu ba sala ya 500 personnes ezokoma ezotonda penza te ezotonda te na 500 personnes puisque ba sala nyoso fali aza ko betela nombre dango eza ba 500 mais azoto ndisa yango te mutu toza koloba za mondial ye mukolo banzembu ye soki ifali te musique na biso ya congo ekozala te ye wana ba 500 personnes mais mutu oyo
Atikala jamais kolobaza danger inosbi. Atikala kolobake ale ki batu nyoso. Atikala kolobake yi bla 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 bla. Mais akena ba sob, SOB wana, Sound of Brazil, a ton d'ici yango. Et si kanyo sa zo kota, zo beta, pe azo kende na groupe ete ye moko kaka, azako sakana na batwa. Pe, azo beta, azo beta, azo beta. Plein kaka, azo ton disa. Sa makelele, sa balukuta, batu bazana Afrique, ba mwende bazako bete la batu ya Afrique, pe masolo ya konser ya fali. Biso batu zako tole, tolo bela kaba konser yango, sika bozo me malukuta mingi ke zo pesa batu kutu posa ko lobela makamu wango. Ezo pesa elengia tamo kote to lobela. Puisque lukuta boza kutondisa. Sali a 500 personnes bozo loba 10 000 personnes. Est-ce que falaza na kapasite ya kutondisa ya ukosa 10 000 personnes. Desa ya pamba zo ko kisa te na nivou ya Montréal. Pe kuna nde sika banare batondi. Me a zo ko kisa desa te. Nde bozo lobela makamu ya 10 000. Boza malade bandeko nanga bandeko na bao boza ko lobela fali boza na problème sérieux awa isa place ya vérité ba analyse na za ko loba oya monique na lobi mabe atiata na commentaire na yi mais oya tali vidéo oyo s'il vous plaît otali o cliquer j'aime otali o cliquer j'aime otali o cliquer j'aime et puis soko tala ki clip ya muselu soko o tiena no j'aime te zonga kuno ke ko tia j'aime na muselu ke ne ko tia j'aime. Soit on t'a fait commenter, et que ça la penga bien, on t'a fait j'aime na yon na clip ya mousselou, et que ça la peut kito. Nam tu nabino Gilmas, on est toujours là, na ko défendre inosbitili, bo comprendre ce qui inosbi a zanani. Tozo ya, to ko loba, to fanda ce qui n'y a de to loba. L'esprit a bien, Gilmas, bye.